Parce que les alors à chaque fois Moutounios on a les cas le bas sur Pamela, baby que Pamela le baraté. Son le baraté c'est pas parce que na naïve. Mama Congo, naïve son vérité, je blague pas, je suis sérieuse. Moi sur total mino boé, n'habite tout manor bête ma bé. Dieu m'attend parler. Non ça soit blague t'es. Sur ton bito tel mon bengan auto bunan en bête en Mama Congo. Non ça soit jeté. Et y a des choses si je fais pas, c'est parce que Eza, aux autres, t'as l'éducation, là, la base, hein. Parce que, moni, même les hommes qui viennent pour insulter les femmes, mon bal, lui, azo, y'a pas, n'a refing, à moi, si, qu'on s'en, m'sara, basi, boutou, moi, déjà, les éducations, oh, y'a, zo, base, n'a, y'a, éducation, zo, là. À mon, à tata, n'a, n'a, salé, pas, maman, n'a, y'a, moi, n'a, azo, y'a, moi, côté, ici, à, comme, qu'on s'en, appelle, basi, bongo. C'est toujours comme ça. Parce qu'on a, n'a, bah, y'a, mi bali, manger de frères. Na mona pour partager live, na habite Facebook soka sanga restriction ne balobaki et comme ils sont dans la live batuba amis te partager en tout cas vos ala au minimum parce que batuba tanga comme na kuna bazala ba 500 personnes en ligne. Donc vos ala pena mo belé parce que je veux que le message soit ezala transmis en fait. Le message on en paie ça. Je serai bref parce que na rabajan batute vous avez vu comment les gens sont passés pour insulter Pamela. Bah tout bah l'équipe va donc finir en soi disant j'étais leur copine nazaki camarade na bango n'habite naki copine na bango tout na bango so banda kuna bango na kenda wapi ngana zaka copine na ngana copine na nani ngai ngana copine na mututé ngai na copine na mututé nga ngana zana ba copine na ngonga mo na motema na yebi na oh na zaka na bango bien neti marlene kasang a copine te goûte à ta sœur marche de souka ma sœur à part bande kuna ngamu susu. Copine, ton beau temps, ma copine, on a la copine en elle. Moi, j'ai pas, non, la copine, t'es. Voilà. On est d'accord ou pas? Maman Congo, y'a qu'à, on a quitté au vannes. Yo, oh, les gars, aux aides, d'abord, la première de choses, t'es une traîtresse, en fait. N'a aucun mawa, Nathalie, elle, on connaît ça, on n'a pas essayé. Hein? Elle s'appelle essayé, ouais. Bah, la vie, bon, ça l'a bien, du coup, mouta, les gars, on finga, y'a, on kota, ma kamounanga, on oba, ben, y'a, t'es, maman Congo. Ma kamuna nga wo ba film ka nga no ba partager vidéo na nga na la tara lip na la tara dra zala franc pas fort lo ba pour na mon on peut sa explication avec beaucoup de d'énergie donc ozaki na bonne di forme non que le bio kem salaté que je suis pas parti au travail j'étais à la maison donc ozaki pas mais là tant qu'au tchep maquillage au tchep créo la tibila mana lenga lenga au le qui tu es en train de parler de Pamela comme si moi j'étais nga na non camarade na mama comment moi je suis pas ton ami. Na yebiote mama comment je te connais derrière la marraine na Blandine Osako. On est d'accord ou pas? La marraine mutaya alukanga tant que na bien avec maman, c'est ma sœur mais na bien avec maman. Parce que c'est elle qui a pris azoi problème dans au cœur. Azoi qui problème dans au cœur parce que il a pas elle a pas voulu plutôt ba dénigrer ba baby sa réputation à moi si. Parce que là c'était une affaire pas de Pamela mais une affaire d'une femme. Il y a la femme en question en général. Bon, comme le roi, bah, ma bonne maman, vous avez pris la tête de parler là-bas internet. Tu es en train de parler de Pamela comme si toi et moi on a eu de problème. Non, notre son est problème. Hein, maman Congo. Nazelo, si ça peut y avoir bien soit ton yokanga. Est-ce que notre son est problème? On a eu un problème, toi et moi, on a parlé, on a discuté de quoi? Pour qu'il ressent la live, n'a pas tamba. Oh, y'a pas de goloba. Ma fille, toi, Pamela. Maintenant, vous êtes malade, vous avez un problème dans votre tête. Pamela Chekola, na landi live ya mobali na yo, obozaki na ex, Botamba. Pamela, na yeko pesa yo ed, na yeko ede yo mwa muke. Zala wana landanga Pamela, ezali vrema necessaire. Na yebi ozo imagine, na yeko lobela, li kambuka koyo, batu bazo loba na yo. Non. Nga na yeko loba different. Soko yo kinga, yo moko koyeba. Ezali yangote batu nyonso balobi na yo. Soki batu bako loba na yo, loba fo ezala. Apre, nga tangu na kocha video oyo. Tala dat na kocha yango, na air na kocha yango. Bongo kumona, soki muta lobino, yeba. E koko za la pe azwi ide si mananga to atali video. Alor Pamela landangai. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote
barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Pamela Shekola. Nalandi makambu mobali na yo ex. Botamba auti koloba na biso. Nakanisa oyebi yango bien. Botamba azali mutu moko alobaka mingi te. Mais bon, nakende direct. Pamela kozala na souci te. Bon, wana kutu nandimi to sana souci. Mais comment na te ke ozali yo moko na situation oyo. Na zolo ba situation ya kolinga mibali. Olinga ko rate occasion te. Nazo comprendre yo olinga ko rate occasion te. Eza foti na ote Pamela Shekola. Situation ka oza nango. Ezali na bato bele. Bazaka na ba situation ya boye. Na kanisa tango yokaka. Balobaka ni fo. Batu bazwa kango loko la injir. Mais en réalité. Ezali penza via mutu. Oeza kana batu. Eza insorta maladi moko boye. Vraiment, eza passé l'hôpital tonanini ba teteo. Eza ba traitement mo bazwaka psychologique na mutu. Mais eza passé bato bazana situation na yo ba chanze. Kakande na losambo. Siko yo osambelaka deja, mais changement na kanisa eza te. Pasteur alobaki ozana ba mari de nuit. Yango ana eboyaka oza na mobali. Wane zali pasteur nenga monaki ekokoza la pe ya solo na yebite. Ye muta monaki na vizyo nenge bala kisakie na nkolo. Oyo ye asambela. Pamela situasyon na yo eza na basi ebele. Ya mindele ya batu mwindu ya ba chinois. Be kolo nyonso. Neti nga na zana 56 ans. Basi ya situasyon na yo. Ya eta na yo. Ona mona na vina nga. Baza penza ebele. Bakokole kaba 20. O baza model neta yo. Voir mem na konseya mem batu. Misusu. Balinga ko bomana likola mwasi neti yo. Nenge botamba ayako kuta yo na mobali. Alob erezma azama yele alobaki abunda gate anatinda bunda likola mwasi te. Sa se vre. Eloka bie yango ana. Mena yebi bakaboye na mona. Bazairwa moko azui sherina ye. Tangwana petoza bana mike. Yoza mukolwa. Tangwana toza na mwede 23 ans. Kanisa siko fisusu ya mwede 23 ans. Azaki na ba. 18 ans, 19 ans. Mazalaki deja neti yo. Tangwa yaki nenda kuwana. Azo bimana garso wana. Ayeko linga mutumususu kaka nenda kuwana. Asali pe bolingo na ndaku wana. Baepeka kukutae na ndaku wana. Bitumba ebimi. Porte lokole zaki ya vitre o ya chambre e pasuki. Ndeko mubali mususu akoma talaba cicatrice likola mwana mwazi. Ngata nguna ye na yeko ye bango kango. Tangu wana nanu na yebi situasyo ba maladi ovremate. Comportement oyo.
simanango ba yeko explique ngai. Men ngai conseil na pesa ki bango kaka, obotamba lobi, na lobi, na lobaki na bango, ba bundaka pona mwasi te. Soko bundi pona mwasi okute na oyaboy, oko bunda 50 komba. Oko bunda 100 komba. Yangwana Pamela na eta oyoza nango. Yakolinga mibali. Ezali eloko etinda kuna nzoto na servo na yo. Ezali sentima model oyo omonaka. Ezali model ozwilaka plezir. Batu bazo benga yo ndumba na yebi. Po ozo sala. Babenga ango toujours kindumba. Bakoko bengo bakombo ebele même na français. Mais kombo juste ezali o ezalaka na dictionnaire, na encyclopédie, nifoman, oza nifo. Pamela na ndenge ya injurité, na ndenge ya traitement psychologique. Lo sambo e koko soveyo pe soko zolanda. Oyebi nanu oyo zali. Batozo sambe anabango ba yebi pe oyo zali. Ba yebi pe ke nenge zawana okoko tika ngo kakate soki ba lobino boy. Tout d'abord Pamela. Nga ikaka ba seri osala emisyon na Congo. Olobaki oko sede. Turo yo oko sede. Si manango lobaki, nazo loba pona mibali te. Nga moko na yebi soki na ko sede na nini. Mengai Pamela ndenge na mona kiyo na yebaki deja. Oza na mobali te me oza na mibali. Me ozali ekenge na ndenga ko sakana te. Liboso na kanisa ki ezali mwe de vivre. Na lobi azana mi bale bele me azana discretion moko ya kosakana te. Pe mi bali wana pe bazana distraction discretion ya kosakana te. Tio ya poto. Tango ya ki poto na yeba ki pe obimaka na mi bali. Na zalaki na intuition. Melelo oyo grâce ya botamba. Na grâce ya ba audio na yo, okomo bimisela biso, surtout kondima, o trompe botamba, to sengi pardon, tango ndima ki pwa kanga ki onambetu, soka kanga ki onambetu te, oninga kondima te. Parce que comportement oyo zanango ekendeke na lukuta. Yo kana explique yo, soko za nifo, donc faut zala lisusu mito. Parce que chaque fois tango zo sala, ozo linga mibali obando bomba, obando kosa, do fo ba kango penza. Parce que eza vi o sala ga ernios. Soko moni mutu wana, to soki ide tindi yo, lelo bima, na concierge, donc obando imagine kaka concierge. Soke tindiyo, na mutu alati elamba rouge, bo sangsane nzoto ne elamba rouge, okoko bimana mutu alati elamba rouge, kaka na ba oyo, okokuta na bango na première occasion, to na deuxième occasion. Alors Pamela lokola ozalaka na poto, même itango zaki na Afrique, otakaka batoyo bozana bango kontaki. Obo sololi na bango binye. Yango batu bazo kamwa yo. Obimina botamba, obimina ba kamaradi na ye. Obimina botamba, obimina kuze na ye. Menga nazo kamwa yo te na yebike. Okoko bima mem na papa aboti botamba. Tona mwana botamba aboti. Voir même soki yomoko obotaka. To soki obotaki na ajo zanango, 38 ans, soko obotaki
na 20 ans mwana na ngauza na 18 ans mwana wana sabanda ko bimana yo kala donc obimina mwana no oui okongo bima na mwana no na mutuno lelo yo ozana mwana te ozomona ke no ngana ko bima na mwana na ngate mais soki obotaki tango ningako bano mwana mwana na yo na ndenga zokola esprit wana etindaka eko tinda yo eko transforme mwana na yo na désir na yo po yo Pamela ekipaka mutu oyo azali bosonote me kipaka désir ozo sentir po ndengo zawana tosala neti ngai na lingani na yo yo nanga toboyani na makambu nyonso sikoyo soki na croiser no quelque part soko moningai donc soki ngana sali geste moko to eloko moko eloko wana etindio ide oinanga okokontinue koina okena yo mais soki puseyo na ide ya kosangisa nzoto keba okoko servir ngana minute wana sans que na senga yo meme nazo kima okoko landanga soki nde esili makambu pe esili nango okena yo donc Pamela model ozo sala lelo yo na via Paris botamba na bato poto bazomona necho baby necho komi boye necho zana moralité menga papa robo nazo comprendre yo pongai na yeba wana bandakala na zalaki adolescent ndenge na lobino na yebango na kanisa na ba age ya 22 ans awa na poto na zoloba comportement wana te ya kobima na mibale bele comportement na yebiango banda bu mwana na botama me kombo nango na yako yebango na ba 22 ans parce que na 22 ans ermoko na zako pousa camion ya Croix Rouge na zako zape na ba fi ya Croix Rouge na ba mitumusu donc baba docteur sobo vandi boy bazako expliquer nga makambu mususu donc na yebaki po makambu etali basi baba ndako lobananga na batwe bele na basi surtout basi bazako pianga netika ge education nango ya trop po ba yebaki basi bele bazako sepela nanga ezati nako bima na basi bele me mingi bazako sepela nanga même parmi bango yangwane zalaki pona ba protéger ngai alors Pamela yoka bien yonengo zaboye ezo senga vraiment lo sambo au sérieux lo sambo na ndenge ya serie poza likamoko ya mutu sokeza o serie te en tout cas na lobano bien esilakate baninga o bazana comportement o ya yo ba preferaka ba koma na bango kosala na vitrine kosala bisika moko boye musala oyo bako tsela ka ngombongo pe bazwaka bilengi pe bayebikaka eloko basalaka na tango akala pe okowai kosala no ata filme me lelo pe ba filme wana ekotsaka penza mbongo te nakoki pe kokonseye te osala oteka nzoto to o osala ba filme wana non ba filme ekotsa sombongo te po lelo na internet bakabelaka biso ofele okomona Gisèle Mfui alamoki abwaki okomona Kyodo abwaki okomona Eliane abwaki alors mutakosomba filme azate ba maison ya filme na potope awa mingi ekangama kangama oye tikala ya minene nango pokuno kokosomba filme kakate okokosomba fimbu, basilip,
ba diemba, ba biloko ebele, ba kraka, ba biloko ndenge na ndenge. Na kanisa ndenge na lobi boy, na bakisi yo posa, problème ezate, posa ozalaka nango deja. Pamela Shekola, vraiment nazali de ke na yo. Yo te mutu olinga ozala bongo, me obotama bongo. Pamela Shekola, batu po ba comprendre yo, eza pasi. Ndenge ozali wana, batu na kanisa, si basala na mabe po na yo. Na Congo je crois, lokola mabe erataki awa na poto, Maître Botamba na ba kamaradi na ye, Maître Botamba na kuzen na ye, peti lelo makambu e kontinyaka. Alors, mokili na bata poto bako kanisa, mbalali boso makamba boye, eye na vina yo. Mengai papa robo na zali, na zo kosa yote, vraiment na zan experience ya batu ba ya jar na yo. Na zan experience ya kosaka na te. Na ye bango banda kala na ba comportement ya bata bongo. Pe na yebi bango ndenge ba fonctionnaka même avant a fonctionner na yebi. Neti yo Pamela soki na zano en face na koyeba ndenge koko fonctionner. Ata na koyeba bilongi ya mibali obimi na bango mokolo wana te me na koyeba soki o fonctionner ndenge nini na semaine yo. Ata to monani te. Nazali une sorte ya esper na batuneti bino, voire même koleka, psychologue ya matière wa yekolisika, amekina no pratikite. Yango Pamela Shekola kana yo, soki na lobi na yo ekoko chanze, na peso conseil koma siko boye, koma boye na kosio. Na yebisio penza ezali pasi po chanze. Même okutani na ba psychologue to na psychiatre. Loba okendeke traitement na kanisa chaque 3 mois ou bien 2 mois. E koko diminue ou bien koko kontrole yango. Me ko chanze e ko chanze te. D'avance tina mokola lelo. E loko etali moutou cerveau. Moutou mokote na mokilio yo sa maîtrisango. Ezate. Bazate. Mukolope bako metrizango eyeba nina nute. Ba mona soki nini bako mona na servo, me bako ko metrize oyote. Me miracle, oui, yankolo, yanzambe, ya banganga te, nenge balobi okendeke tipa banganga. Pamela, soko kendeke tipa banganga, okendeke toujours na likambo etali bolingo. Oui. Et tant que au 540 zoto ertu mokendeke pona likambo etali bolingo. Or que yo okoko kende pa yanganga te niko senga na nkolo bolingo. Yo fo senga kontrol ya santimeza na nzoto na yo. Parce que yo bolingo nyoso obando pesa to oyo bando zwa. Okozala toujours na comportement oyoza nango pe na lukuta. Lukuta no sikoyo ekozala neti ya batu nyoso te, ekozala lukuta moko ya ba mito. Donc, obano manipile mibali. Na lobano exemple boy. Tango zana botamba. Okoko manipile voisin na yo to mutu mososo. Olakisi iye mutu lingye mingi. Pe yomoko bando sentir neto lingye mingi. Yepe bando sentir bongo. Si manango obando loba makambu. Pote ayina botamba. Soko monezo fonctionne biente okoyapa botamba. Oko loba pe likambu po ayina e. Donk olingi o debarase moko poke nesus nanzela mosus. To na miniti wana okokozala na 4 person. Ou bien tango komina moko wana. Okute na mususu, okute na mususu. Donc, ezali po o eliminaka, o kotisaka, to kontinyaka,
to zalana wana. Donc, oza moutou moko, vraiment, oza na situation yamabe Pamela Shekola. Ndenge obotakate, to ndenge nan obotite, wana ezali victoire pona yo, kumisa nzambe. Po batu, ya situation na yo, tolia bien kobotate. Tolia bien, même bandeko bozo landanga, soko zalaka na situation, neti ya Pamela Shekola kobotate. Soko boti, loba oyo kanandeko na yo, azwa mwana na yo, to mama na yo, tondeko no azwa ye loko la mwana na ye. Bandeko mousous, ya mindele, to ya batu mwindu, kaka wan Europe, atakutu ba asiatik, ba salaka yango. Na yebi fi mousousou, azali awa, ya asiatik na kanisa, oui. Ye, apesi deja bana misa tunaye, pana bango, mousou ba ningeba zwate, apesi na leta. Parce que azana comportement ya Pamela Shekola. Azana nangope banda bumwana. Netinga fi wana ya asiatik na yebi ye tango azalaki na 19 ans. Me wana sa botaki apie mwana na famina. Na 19 ans wana aboti lisusu apie mwana. Azwi zemi na misu nanga, apesi mwana na misu nanga. Pe azali mwasi kitoko na nenga usaganate. Kitoko, uu. Soko monie okoloba penza oyaza kitoko. Soka telemi na balabala, bazo tale na nenga kusakana. Te. Yango wana Pamela ozana situation le plus grave. Grave. Nenge za boye, nazo sambe la kutu. Batoyo, bazwana ba problem na Afrique. Histoire wana, elo ba mate, bato ba ye bate. Okomona tango mususu, bato mususu ba kufa. Po yo na nzela na yo tina ajo komi batu mususu si batela ba misusu poazo po batikala na yo nzoka yo okotikala na mutu te yo zali wana bako komande servo na yo na maladi wana obabengaka nifo na mito ezali penza ba maladi moko vraiment batiaka ngo mingi. Ba lobele kango penza te, metiaka ba dega na mokili. E bomisaka batu, sanko yeba. E empoisonaka batu, sanke bochaka. Bino bozo mona, bato ba bundeli ka mosusu. Me mokili, ezo e barie, yope oyebi. Me ozo salanete oyebi te, ozo kontinye ba sentimana yo. Tozo zwango alejeer. Nenge moko makamba botamba na kuzene yi ozwakango alejeer. Botamba na bakamaradi na yi ozwakango alejeer. Oloba kutu yomito panza bango. Me eza alejeer te. Kanisa yomoko osiko osana na Kongo. Yango wana Pamela Shekola. Skota na pasteur na yo bosambela na nenga solo. Atuka, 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 at
Baza. Bonjour fidèles internautes de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba, hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour à Elengyakumba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss JP Kiyama, wana na koza nsaote. Donc na koko le katisana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, na bakalinga ke lengia komba, komba les vivi vraiment, ramo la zana, chez la chaque toko, ya posta so jipe ki amata a e boss de boss ya ni amaya danger, donc on va que ça me tolo la zaki. Bu, ya boss na biso jipe ki ama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, hein. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss JP Kiyama, wana na koza nsaote. Donc na koko le katisana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss. Bon, te belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na bakalinga ke Elengyakumba Congolais TV vraiment. Ramo la zana, chez la chaque toko. Ya boss na biso JP Kiyama, ta a e boss de boss ya ni amaya danger. Donc on va que ça me tolo la zaki. Bu, ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, hein. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss JP Kiyama, wana na koza nsaote. Donc na koko le katisana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss.